Joe Biden asakoli mibeko mpo na kopekisa minduki mibengami minduki elima, bato basalaka bango moko na ba imprimante mpe bisaleli misusu mipesaka nzela ya kokanga minduki malamu na maboko. Alobi bobomi ya bato bozali bokono mpe likambo ya soni mpo na Amerika, ba republicains balaki kotelemela ye. Bolukiluki bokosalema mpo na monyokoli na boloko bonene ya Makala CPRK, elaki ministre ya makoki ma bomoto Andre Lite. Apesi elaka yango nsima na bobimi ya video elakisi basi mingi botaka mpe maboko bakanga na nsima mokongo na oyo emonani kozala etando ya CPRK. Bepiskopo ya Cenco basengi ete ba officiers bawuta na mangomba ya basimba minduki mpe ya batomboki batindama bisika misusu na mboka. Balaki kokita na monyele mpo na kobundisa mitema ya bavandi. Bokundami lelo na Lubumbashi ya Monseigneur Jean-Pierre Tafunga, episkopo ya lokumu ya engumba mokonzi ya Haut-Katanga. Akufaki mposo moleki na Afrique du Sud. Mokonzi ya kala Joseph Kabila apesaki ye losako ya suka lobi.